Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Matonda kolanda bansango na zela magazine proche de Kinois Kin Live boye malamu ba papa mama bana ya Kinshasa bansango na mukuse yangoyo affaire Edouard Mwanga Chuchu ministère public esengi peine de mort contre député national oyo kolandisa na mabunga asali contre l'état congolais ya kopesa maboko na masanga ya batumboki pe kozala na minduki kozanga ndingisa asengeli pe kofuta lumande ya 4 milliards de dollars américains. Contrairement à Mokano Ezwamaki Mikolomileki force régionale ya EAC et Kokoba Moussala na SECO Congo démocratique sima ya le 8 septembre 2023 Mokano Oyo Ezwami na ba ministre ya défense ya bikolo ya EAC basangana ki na Nairobi na Kenya wapi Jean-Pierre Bemba Gombo ajalisaki ekolo Congo démocratique lingomba politique en vol na zela ya Ligue des jeunes ya en vol Kinshasa basengi libération ya Lens Omelonga cadre ya lingomba politique na bango oya kangama uta 6 mois na ndambu basalaki sitine liboso ya bureau ya représentante la secrétaire générale ya Nations Unies Bintou Keita simako contrôle ville ya Kinshasa et colère des Afrique pe mokili toyaka liboso na bino pona otalisa manso tokutana kinango numéro à la tête moko na moko ayeba beaucoup de masolo de tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tozalaka na esengo ya kopesa bino bansango mikolo nyonso bapapa mama bana ya Congo démocratique mbote bipai biso bozili baku ya kolanda manaka Kin Live édition lelo ekofungwama na bansango oyo. Affaire Edouard Mwanga Chuchu, ministère public, esengi peine de mort contre député national Oyo. Kolandisama na mabunga na ye ya kopesa maboko na lingomba to mangomba ya batomboki pe kozala na minduki ya bitumba. Edouard Mwanga Chuchu asengeli pe kofuta lumande ya 4 milliards de dollars américains pour la dommage intérêt na l'état congolais. Na audience ya vendredi 25 août 2023 na haute cour militaire ya Kinshasa oezali kolande la députée nationale Edouard Mwanga Chuchu pour la mabunga babengi na lopoto participation à un mouvement insurrectionnel, détention illégale d'armes, pe trahison, ministère public esengi peine de mort contre Moponamia Nord Kivu. Maibazali kofunda Edouard Mwanga Chuchu ezali ya bambula eleki wapi etalisamaki ete apesaki maboko na lisanga ya batomboki pe lisusu kozala na minduki ya bitumba kozanga ndingisa kotala moratoire ya peine de mort na ekolo Congo démocratique ministère public esengi na bazuzi bapesa ye boloko ya libela to bomoi mobimba pe lumande ya 4 milliards de dollars américains ya dommages et intérêts na l'état congolais na ngambu ya bavoka ya république basengi réparation civile ya 10 milliards de dollars ba avocat ya député Edouard Mwanga Chuchu bango basengi mwangonga pona komilengela na ntina ya koyanola na plaidoirie ya le 29 août 2023 ezali koya na boye mbano ya moponami ya Masisi na etuka Nord Kivu esimbami kaka na maboko ya bazuzi ya haute cour militaire tolobi Thibaut Koyoka. Nalobaki yango na ebandeli contrairement ya mukano oyo ezwamaki mikolo mileki force régionale ya EAC bakokoba musala na SECO Congo démocratique sima ya le 8 septembre 2023 mukano oyo ezwami na ba ministre ya défense ya bikolo membre ya EAC oyo bayanganaki na Nairobi na Kenya wapi Jean-Pierre Bemba Gombo ajelisaki ekolo Congo démocratique. Misala ya mapinga pona bozongi ya kimia na SECO Congo démocratique na nzela ya force régionale ya EAC oezali kopesa maboko na mapinga FARDC nde esimbaki liyangani ya Nairobi na mboka Kenya wapi ba ministre ya défense ya bikolo ya EAC basanganaki pona kotalisa nzela to koriente misala ya bozongi ya kimia na SECO Congo démocratique o etungisami na mobulu ya batomboki ekolo RDC ejelisamaki na bokutani oyo na vice premier ministre ya défense pe ancien combattant Jean-Pierre Bemba Gombo wazalaki elongo na ba collègue na ba ministre ya Burundi, Rwanda, Kenya, Tanzanie, Soudan du Sud pe Uganda na ba haut commandant ya force régionale ya EAC na koyoka président ya ba ministre ya défense ministre burundais ya défense Alain Tribert biano aliyangani oyo
ekosunga makasi pona kolonga mikakatano force régionale azalaki kokutana na yango pe ko orienter eteni ya sika ya misala ya bozongi ya kimia pe bokengi na est ya RDC akobi kotalisa ete na liyangani oyo ba ministre nyonso bandimi musala esalemi na force régionale pona kopesa maboko na ba FARDC na tina ya kocha alima na lulenge ya kobika ya batu kofungola banzela minene pona approvisionnement facilitation ya accès à aide humanitaire botosi ya cesser les faits na biteni nyonso pe bozongi ya kimia na biteni mususu. Ingénieur Alain Tribert atalisi pe lisusu ete ba participa na liyangani oyo batalisi ete insécurité ezali kokoba na ba zone wapi batomboki ya M23 balongwa te pe ezali kobebisa situation humanitaire na eteni wana. Talantina bandimi ete force régionale ya EAC ekoba musala na ye ya kopesa maboko na RDC o ezali partenaire stratégique pour na kimia pe stabilité ya région likambu o ezali mutuya pour na développement socio-économique tolobi Tibokoyoka. Lingomba politique en vol esengi libération ya Lens Omelonga oya kangamba na boloko ya makala uta 6 mois na ndambu. Ligue de jeunes ya en vol Kinshasa basalaki sit-in liboso ya bureau ya représentante ya secrétaire général ya Nations Unies l'école Congo démocratique Bintou Keita wapi basali litangi ya memo. Na bakaliko na maboko ndenge bokoki komona bakoma libérer Lens Omelonga nde bilenge ya envol parti cher et honorable de lycée Sanga basalaki sit-in vendredi 25 août 2023 liboso ya Monisco na commune ya Gombe pona kosenga libération ya coordonnateur ya cellule numérique ya envol oya kangama na boloko ya makala uta kalato koleka 6 mois na koyoka président ya Ligue de jeunes envol Kinshasa pe initiateur ya sit-in oyo Div Kazadi o asalaki litangi ya memo baye kosenga mokonzi ya Monisco Bintou Keita akota likambo oyo pona libération ya moninga na bango Lens Omelonga. Biso na ba tuluku ya bande kondo moni ba kongomani ndo moni to telemi to e awa liboso ya ndako ya Monisco pona ya ko déposer memo na biso ya ndeko na biso Lens Omelonga Njovu o ba biko kanga injustement na régime ya monsieur Félix Tshisekedi Tshilombo depuis plus de 6 mois o dossier na epezali vide yango to na liboso ya Monisco pona to e ba ko sa réclamation na biso pe ko senga na madame Keita Mbitu ayeba kokota likambo etali ndeko na biso to sali déclaration madame ye moko to kutani na yete mais to zaki na secrétariat na ye pe to ebi ko déposer memo na biso ba acquiser réception et to koyeba ko landela pour to eba suite nango to zalaki kuna nde to ebisa ki bango kuna soki to moni suite ete to ko continuer ba manifestation suite ya malonga nanu te to ebi ko joie yango lelo to zali devant Monisco mais soki pe awa to moni suite ete ya malonga to kozala obligé à multiplier ba action sur terrain. Parce que munene o exiger réellement libération ya ndeko na biso moto akobangisa biso te na kosenga na bango toza na bobangi te pe moto moko te aseme biso bobangi mboka eza biso nyonso e biso nde tokoyeba kokumba yango lobi tolonga na kati ya bobangi pe toyeba kotelemela oyo nyonso ezali injustice e bongo nde to ansi tokolongwa pe tokoyeba kopesa réellement mboka oyo avenir ya solo. Bilenge ya envol batelemeli pe ba poursuite judiciaire pe bokangami ya ba activiste na ba militant ya ba parti ya opposition basengi pe sécurisation ya candidat président de lycée Sanga Tolobi Tibokoyoka. Vice-premier ministre intérieur et sécurité Peter Kazadi ayanganaki na représentant adjoint à secrétaire général des Nations Unies l'école Congo démocratique Bruno Le Marquis wapi balobelaki appui à l'agence des Nations Unies na ba institution école Congo démocratique. Boyoka nikati na Nations Unies pe école Congo démocratique et kokoba attaque na eleko ya transition ya Monisco. Ezali Maye représentant adjoint à secrétaire général ya ONU Bruno Le Marquis atalisi na boya mabinaye na vice-premier ministre intérieur et sécurité Peter Kazadi. Libanda ya bokobi ya appui to lisungi ya Nations Unies na ba institution école Congo démocratique ba konzinyo somi balé balobeli pe Maye matali réforme ya secteur ya sécurité na école Congo démocratique elobi Bruno Le Marquis. Nous avons parlé de la question de la réforme du secteur de la sécurité. Et notamment de tout l'appui, de toute la coopération qu'il existe entre les Nations Unies et la police nationale congolaise à travers la MONUSCO, à travers le PNUD, le Programme des Nations Unies pour le développement, l'Organisation internationale des migrations. Et donc on a discuté de ces sujets
et du processus de réforme de la PNC que nous appuyons. On a parlé aussi d'autres coopérations en cours avec les Nations Unies, que ce soit dans les domaines de la migration, de la question des frontières, de la question des mouvements de population, puisque ce ministère chapeaute un grand nombre a beaucoup de responsabilités et un grand nombre d'institutions qui sont en charge de différents dossiers. Nabokutani Oyo, représentant adjoint à secrétaire général des Nations Unies, a Tambolaki Elongo na Madame adjoint à MONUSCO. Tolobi, Tiboko Yoka. Est-ce que le Congo démocratique est enregistré Koufa ya Baimboka wapi na Mikolozomi na mine mileki ba tomboki ya ADF baibaki na ko attaquer ba village ya territoire ya Beni na etuka ya Nord Kivu pe Irumu na etuka ya Ituri wapi babomi bato 55 mokoka. Somi balé yango yo bayi Congo démocratique babikaka na ba village belé ya ba territoire ya Irumu na etuka ya Ituri pe ya Beni na etuka ya Nord Kivu bazobika na insécurité ya makasi oyo ezotungisa bango mbuma ya misala mabeto ya ba acte criminel ya batomboki ya ADF oyo na Mikolozomi na minei ba action na bango ya mabe ebi na komema milimo ya bato tukumitano na mitano na liwa pe ebele batikali na ba blessure ya makasi. Batomboki ya ADF na lupe ya ADF MTM bazali décidé ya kokotisa mobulu makasi na est ya ekolo Congo démocratique pe bazo sala misala na bango ya mabena ba stratégie ya sika bakambi ya société civile ya bituka oyo mibale Nord Kivu pe Ituri bazo senga bomati ya effectif ya ba militaire ya ba FARDC na ba village oyo ezali touché pona ko sécuriser population pambate ebele ya ba village oyo ezomi mosika ya ba route principale pe misusu mosika ya route nationale numéro 4 bakobi na koloba été soki solution na lombango ezomité parti est ya ekolo Congo démocratique ekotanga lisusu bibembe oyo nombre ekobakisama na ba millions babongisi déjà bomoyi na nzela ya bitumba pe ekomatisa lisusu effectif ya ba déplacer bakambi ya société civile ya Nord Kivu pe Ituri basukisi na kosenga na mapinga ekolo Congo démocratique ya kosala maso pona kokokisa mokomba na bango bandima o ezali ya kobatela bayimboka pe biloko na bango boyo ba été libanda ya ba territoire oyo mibale Beni pe Irumu biteni misusu ya est ya ekolo Congo RDC etungisami makasi kaka na eleko oyo ya état de siège Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba membre ya Mbulamata di Misa Tukati na bango ministre ya finance Nicolas Kazadi, ya portefeuille Adel Kaninda, pe ya mine Antoinette Samba, basengeli ko sembolela ba Congolais na nzela ya balobeli na bango, likambu ya accord signé na entreprise Primera na oetali exploitation ya or, cobalt, coltan, pe cassiterite. Wapi Mbulamata di apesi société privée Oyo, monopole et exploitation 25 ans mokoka. Nzoka, contribution ya Primera, ezali kaka ya $11,000 ya pamba. Natina wana, député national Alfred Maïcha, asili kotika question écrite na bureau ya Assemblée nationale pour être peuple à monopole na likambo wana. Il s'agit d'une mafia organisée. La société Primera n'apporte que 11 000. Mais à cause de $11,000, les trois membres du gouvernement accordent un monopole pendant 25 ans pour l'or, pour le coltan, pour la cassiterie, pour le cobalt, bref, 3T pendant 25 ans pour toutes les provinces du Nord Kivu, du Sud Kivu et du Maniema. Mesdames et messieurs, c'est inadmissible. Moponami ya Sud Kivu akamwe komona ete na accord wana, Mbulamata di a fixé mpaku ya société primaire na 3,5%, nzoka ba société congolaise ba futaka 12%, oyo etalisi ete na kolta ya pamba ekolo Congo démocratique ekobanda kobungisa $500 millions américains. On accorde à la société Primera un régime fiscal privilégié, plusieurs exonérations. Là où les sociétés congolaises payent 12%, Primera ne payera que 3,5%. Nous avons calculé uniquement pour le coltan, le trésor congolais paye 80% de ses revenus. Au cours des mois, à voir le flux, nous perdrons $500 millions chaque mois. Député Alfred Maïcha, Oazeli Koteleme la mafia mounene na accord Oyo, atalisi ete
na likambo ya contentieux ba membre ya mbula matadi misatu oyo bakokanisi ekolo Congo démocratique na société privée ya kokamwa ezali ete soki boyokani ezali te liboso ya sembo ekolo Congo démocratique ako réclamer ata souveraineté na yete likambo oyo esengeli population ya Congo mobimba bayeba na kofungolela yango misu tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Président interfédéral ya AVC Ville ya Kinshasa, honorable Nero Mbungu asili kozonga na engumba mokonzi Kinshasa sima ya mobembo ya ngonga moke na mikili ya poto na bokomi na ye ayambami na esengo oyo koka na base na ye ya matete pe kisenso pe na baloreya ya complexe scolaire Mama Pemba. Sima ya mobembo ya mwa mikolo na mikili ya poto, fumu mbanga moyo honorable Nero Mbungu asili kozonga engwa mokonzi Kinshasa samedi 26 août oyo na nzela ya aéroport international ya Njili na bokomi na quartier général na ye ezomi na numéro 21 ya balabala Mbamba Kilenda na quartier de la paix na commune ya Kisenso. Fumu mbanga moyo Nero Mbungu azwaki ba honneur ya police pe na sima losambo ezanga kite. Honorable Nero Mbungu apema kite ayabaki na koyamba balongi ya diplôme d'état édition 2022-2023 ya complexe scolaire Mama Pemba oyo balingaki kozanga te kotalisa esengo na bango na fumu banga moyo Nero Mbungu. Samedi 26 jour ebongisama kiko na koyamba mokonzi na biso excellence Nero Mbungu ekutani mpe na publication ya examen d'état comme ndenge oyebi ke ye azali patron de patron promoteur ya complexe scolaire Mama Pemba. Biso tozali bakambi ya complexe scolaire Mama Pemba tozalaki na bana classe mbula mobimba pe lelo tokomaki na suka pe résultat eboyi kobima yango moni bana classe baye kozongisa merci epa tata na bango merci epa papa na bango na oyo nyonso asali mpona bango na ntina kopesa bango cadre idéal oyo batangeli bazwi formation malamu banda na théorie pe na pratique oyebi ke banda lobi mo amba na makambo etali examen d'état ebimaki son excellence Nero Mbungu awuti poto azongi toye koyamba ye na bana na biso oyo basali baresultat ya kitoko toza na esengo mpo na bapara na biso balakisi na bana toza na esengo donc toye koyamba mokonzi awuti akendaki mpona mobembo azongi bozongi ya honorable Nero Mbungu nengwa mokonzi Kinshasa esepelisi bayebanso basalaka ye confiance ezala basali ya nzambe basali ya l'État pe basali ya complexe scolaire Mama Pemba. Président interfédéral, il y a autre vision du Congo parti cher, le ministre ya hydrocarbures, maître Didier Boudimbu, ayebaki na ko profiter na occasion oyo pour na kotalisa na ba militant peu militante, il y a AVC Kinshasa était candidat, il y a parti na bango pour na maponami ya décembre 2023, ezali koya na école Congo démocratique, ezali se tata mokonzi école Congo RDC Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nazali na autre vision du Congo et allié parti cher, il y a excellence Boudimbu. Biso toza na niveau ya députation nationale et provinciale na etuluku nyonso ya mboka mais pour na candidat na biso na niveau présidentiel ezali Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Boye ba été na mikolo ezali koya ba activité ya ndenge na ndenge ekolengelama pour na bozongi ya fumu banga moyo Nero Mbungu nengwa mokonzi Kinshasa. Tolobi Thibaut Koyoka. Baroulage motoba mokoka bachami maboko pe bazalaki présenté na commissaire divisionnaire adjoint ya police ville ya Kinshasa général Blaise Kilimbalimba o atalisi ete akosala manso po molimo ya bisenga senga elongwa na bapeseur ya ngumba mokonzi Kinshasa basala musala na alima. Ndenge balobano na 9 jours ezalaka pona ya moyibi pe ya misala ya mabe kasi mokolo moko nde ezalaka suka ya nyoso ba élément motoba mokoka ya police ya circulation routière PCR na mokuse batiami maboko kolandisama na bozangi botosi ya mitindo ya misala babengami kosala na banzela yengwa mokonzi Kinshasa o ezali ko réguler nzela bango ba mipesaki na bisenga senga pe ko trakase bakombi mituka pe bakombi tukutuku eloko ezali malamu ata mokete batalisamaki liboso ya mokonzi ya police ville ya Kinshasa général Blaise Kilimbalimba oyo ezali déterminé ya kosilisa bizaleli mabe ya baroulage ba mesala nango
ya kozwa pe kofutisa bakumbi misolo na lolenge elongo banite. Commissaire divisionnaire adjoint ya police général Blaise Kilimbalimba na maloba na ye abetisi te pona koloba ete boto si esengeli zonga okati ya ba PCR. Nous sommes en train de souder, de cimenter la discipline. Ces agents interpellés sont bel et bien instruits qu'on doit rompre avec la pratique des mains tendues, avec la mendicité sur la voie publique et partout. Ils sont instruits de ne faire que ce qui est prévu, à savoir réguler la circulation afin de faciliter la fluidité et n'arrêter que les infractions qui sont visibles à l'œil nu, qui ne sont pas à confondre avec la tracasserie. Quand ils sont dans ça, ils sont en règle, ils sont en ordre avec les instructions et ils sont tranquilles. Sinon, ils vont être mal à l'aise comme tout un civique. Oui, bah, été, na mikolo eleki, commandant unité à PCR ya quartier Mitendi na commune ya Mongafula, azalaki suspendu kolandisama, na mitindo ya général Blaise Kilimbalimba, kolandisama, na misalama be abzalaki kosala, ya kofutisa bakumbi mituka ya minene oyo utaka na etuka ya Congo Central, misolo na lolenge longo banite, tulubi, tiboko yoka. A club nyonso ya École Congo démocratique membre ya ADEFCO bandimi ko participer na 29e édition ya championnat national na format ya Conor ezalaki sima ya lianga ina bango na conseil spécial ya mokonzi ya mboka na mambi Matali Sport pe vice premier ministre ya intérieur et sécurité Peter Kazadi. Atako umela ya butu suka setongo etana pesika awa championnat national ya École Congo démocratique ekolengela malamu na ba forfait te pambate ba club nyonso ya RDC engagé na Ligue 1 bandimi kondongana na 29e édition ya championnat national ezali bongo résolution ya liangani ya motuya kati na conseil spécial ya mokonzi ya mboka na mambi Matali Masano maître bienvenu Moke Musheni oyo azalaki elongo na vice premier ministre ya intérieur et sécurité maître Peter Kazadi Kankonde na lisanga ya bakambi ya club ya École Congo démocratique ADEFCO na salon bleu ya stade de martyr yengwa mokonzi Kinshasa muzindo ya masolo na bango ezalaki kolonga biyano ya malonga ekosunga ba club ya kondongana na championnat na ba groupe mibale restreinte nde ba personnalité mibale oyo basololaki na bakambi ya ba club pe basengi na bango ya kotia mai na vino poda bolamu ya masano ya ndembo ya École Congo démocratique oyo enyokomi makasi bambula mibale mokoka pe ezali kokitisa bokasi pe réputation ya RDC na mambi Matali Masano ezala na Afrika to pe na miso ya molongo bakambi ya ba club na ngamu na bango bayebi na kotalisa bosenga ndakisa format ya championnat oyo bango bazali kotelemela pe lisusu mambi Matali financement ya 29e édition ya l'UNAFOOT maître bienvenu Moke pe Peter Kazadi balaki financement ya présidence na yambula matadi na championnat national ya École Congo démocratique pe basengi na ba club ya kozongela terrain pe kondongana lokola motomoko bango panso bandimi ko beta atako batalisi ete Conor ezali kotambwisa makambo na dictature ya makasi o ezali malamu te. Boybaïté, 29e édition ya championnat national ya École Congo démocratique et fongola ki bikuke wuta le 23 août 2023 pe déjà ba forfait mibale ezali enregistré ndakisa aussi Renaissance du Congo oya longa ki liboso ya Ice Rangers pe DCMP liboso ya Aseku ya Sport Tolobi Tiboko Yoka. Cabinet ophtalmologique ya fondation na SOP Asbel la commune ya Gombe ezali kosunga babeli ya misu po ozwa exactitude na kanayo osengeli be kokende la fondation na SOP Asbel. Nani alobaki ete na Kinshasa cabinet ophtalmologique moderne ezalaka te soki bokanisaka ete pona kobikisa maladi ya miso esengeli kokende na Suisse, Afrique du Sud to pe Inde boyeba ete kobanda lelo fondation na SOP Asbel ememeli biso en plein centre-ville na commune ya Gombe mubange na cabinet ophtalmologique moderne oyo ezali na matériel ya nouvelle génération bokomona nulle part ailleurs ndakisa lampe à fente tonomètre à air pulsé réfractomètre pe misusu kaka pona kobikisa ba problème nyonso ya misu oyo ezotungisa bino ozala koko papa mama elenge to pe mwana moke awa solution ezozwama pe misu na yo ezongi mobimba. Fondation na SOP Asbel ezali na ba service organisé lokola consultation ophtalmologique na ba spécialiste ba examen spéciaux ndakisa ya tonométrie à air pulsé pour na kozwa tension ya misu c'est-à-dire ezozwa tension na musika kozanga kosimba misu examen ya fondé pe ezali kosalema esili wana te vente ya ba verre
monture, accessoires, pe balinette ya ba marque nyonso ezali. Montage na réparation ya balinette pe ezali ko salama nyonso na prix ya bana mboka. Cabinet ophtalmologique na Sopas Belle ezali na numéro 100 ya avenue du Tchad na immeuble association na commune ya Gombe. Référence en face ya hôtel Memling. Awa malade ya misu nyonso ezali kozwa lobi ko na facilité. Tolobi Tiboko Yoka. Complexe scolaire Mama Pemba na commune ya Kisenso fungoli bikuke pour na inscription ya baye koliko banda maternelle kino na humanité olingi mwana na yo atanga na école moderne oyo komisa ye pamba te inscription ezali lango ya ofele. Nanzela kotanga kelasi ya malonga nde bana pe bilenge ya lelo bakokamba RDC ya lobby kasi singeli kozwa formation pe encadrement ya qualité lokola na complexe scolaire Mama Pemba. École moderne ou etongama na ba norme ya standard international et fungoli déjà ba porte pour na ba inscription gratuite c'est-à-dire ya ofele okofuta talumeyate mwana andimami na école moderne oyo tozali na ba option organisée lokola maternelle, primaire, enseignement de base pe humanité na latin philo, chimie biologie, pédagogie générale, commerciale, coupe et couture, mécanique générale, électricité générale, construction pe électronique na complexe scolaire Mama Pemba, anglais pe formation ya informatique ezali obligatoire pe ya ofele kobanda na maternelle kino humanité et suki wanate complexe scolaire Mama Pemba ezali na ba atelier o etonda ba équipement moderne pour la formation ya ba kino nyonso ezala otanga kana école ya fondation Nerombungu oyote tozali na atelier ya coupe couture, mécanique générale, électricité générale, maçonnerie, électronique, pe laboratoire moderne pour na ba yekoli ya chimie biologie. Papa maman kozala ki di bate po awa inscription ezali ya ofele mwana koti kelasi ya sika ezali été kaka na inscription, journal de classe, cahier à communication, insigne pe 1 mètre ya tissu blanc pour la maternelle pe primaire, et autres pe samaya ofele, dont signé honorable Nerombungu Fuma Banga Moyo. Complexe scolaire Mama Pemba, ezali na numéro 44 ya Balabala Batandu, quartier Bikanga commune ya Kisenso. Na complexe scolaire Mama Pemba, Dieu est notre force. Tolobi Tiboko Yoka. Agence de voyage Tour du Monde, service ezali kopesa ba visa na facilité pour na batu nyonso balingi ko voyager na États-Unis, Canada, Europe na ba état Schengen, pe bipai na bipai. Bana ya Kinshasa, bana ya RDC mobimba bo fungula matoyi bo yoka ya sika eye na agence ya voyage Tour du Monde service TMS na mukuse. Soki olingi otambola mokili mobimba ndakisa na Canada, États-Unis d'Amérique, Europe na ba état Schengen pe bipai mususu. Visa ya sûr ezali kopesa mana facilité na TMS o ebongiseli bino ba service lokola assistance pe démarche visa, prise en charge pe accompagnement kino na destination awa butu pe moi ba kino na ba kinoise bazali kozwa ba visa mikolo nyonso pe bazali ko voyager na facilité. Papa, maman, ndeko mwasi pe mobali osala ba démarche pe olembaka sesimbaka te Kimambangu na agence de voyage Tour du Monde service nangonga moke ozu visa pe okati libela balien o ekangelaka yo nzela ya voyage. Na pe Canada na visa ya 5 ans. Baoyo batikali batala place ya malamu na TMS. TMS eza oyo jemore resunga la Congolais. Na TMS promotion pe ezali kasi ya ngoma moke pona bino ba ebolingi visa ya étude na Canada, États-Unis d'Amérique pe ba pays ya Schengen nyonso ezopesama na $1200 ya pamba, visa touristique na $1100 ya boule, kasi bamboka lokola Chypre, Biélorussie, Tunisie pe misusu na $600 ya pamba ozwi visa na yo. Bureau ya Tour du Monde service ezomi na numéro 5151 ya balabala Kasavuru na quartier Matonge, commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes na TMS visa ezopesa malokola na film ya boyizala te. TMS mosungi ya ba Congolais. Tolobi Tiboko Yoka. Londe boulot. Ibanga. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Awa nde Kin Live suki tozalaki na sengo ko présenter bino wango na kombo ya Josué Biswe c'est pe héritier Mbulungu totondi bino botondi pour la fidélité botikana na kimia. Kin Live ezali kokoba.
Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.